Shalom bien-aimé dans le Seigneur, la méditation, la biso na tongo na lelo potokota na partage to prier Père céleste, éternel Dieu des armées. To pambolo to kumisio parce que journée à lelo nde toza kokota exode to silisi. Genèse nyonso papa accompagné biso comme molimo mo santo sunga to sa jeunesse to silisa pe tozo kokende ti na Bible mobimba. To bebisi nyonso bokese na kombo na Yesu Masia to élever standard ya croix ya Golgotha na comme signe de victoire. Seigneur Jésus, zala sima maloba na oko kisa yango Saint-Esprit doit contrôle du début à la fin parce que maloba na moto komi makufa mais ya Yesu Masia komi mabombo. To bebisi nyonso ezali ko confesser kombo na Yesu Masia te to élever au papa na kombo na Yesu. Amen. Non zambe yango nyonso koki eza na makasi na biso te na nguya na biso pe te na nguya na ngai na yo te toye koyoka partage na tongo na lelo mais eza na makasi ya Saint-Esprit molimo mo santo nde epesaka biso makasi ya koganga aba père epesaka biso makasi ya kosambela par des soupirs inexprimables yango wana lelo toza kokota na mukanda na biso ya liboso ya Exode to sisaki Apocalypse tozui bongo na Exode chapitre 1. Alléluia, que le nom de l'Éternel soit loué. Exode chapitre 1 verset 1. Nous lisons au nom de Jésus. Voici le nom des fils de Jacob ou fils d'Israël qui viennent en Égypte avec leur père, Ruben, Simeon, Lévi, Juda, Issachar, Zaboulon, Benjamin, Dan, Nephtali, Gan et Aser. Chacun était accompagné de sa famille. En tout, les descendants de Jacob étaient alors au nombre de 70. Joseph, autre fils, était déjà en Égypte. Plus tard, Joseph mourut ainsi que ses frères. Et toute cette génération, par la suite, les Israéliens eurent tant d'enfants qu'ils se dirent extrêmement nombreux et très forts. Le pays en fut rempli. Ah, balobi, batani ba nombre ya bana, o ya Jacob. Après avoir Jacob, kokufa ndeto, tanga ki na ba cassette précédente, wana na Genèse, balobi nombre ya bato, bana na ye nyonso bazaki na Égypte, o bakota ki na Égypte, batangi bango, na ba famille na bango. Balobi après Joseph akufa ki na ye. Après Joseph akufa ki, mboka ya Égypte tondaki. Bana Israël babandaki ko bota alors ko bota. Na 8 balobi, un nouveau roi commença à régner sur l'Égypte, mais il ne savait rien de Joseph. Il dit à son peuple, voyez, les Israélites forment un peuple plus nombreux et plus que nous. Il faut trouver un moyen pour limiter leur nombre. En cas de guerre, ils se rejoindre à nos ennemis pour nous combattre et quitter le pays. Le pays désignèrent alors de chefs et de corvées pour accabler le peuple d'Israël en lui imposant des rides travaux. C'est ainsi que les Israélites dirent construire le ville de Python, de Ramsès, pour y entreposer le réserve du pharaon. Mais plus on les opprimait, ou plus ils devenaient nombreux, plus ils prenaient de place, si bien qu'on les redoutait. Les Égyptiens le traitaient durement comme les esclaves. Ils leur rendirent la vie insupportable par un travail pénible, préparer l'argile, faire des briques, exécuter tous les travaux de champ. Bref, ils leur imposèrent sans pitié toutes sortes de corvées. Alléluia. Balobi awa bana na Israël babane ko multiplier bande kolanga du jour au jour, du jour au lendemain, bazaka koya ebele. Alors Pharaon oya yebaka Joseph ndekona bango akufaki ba remplacer ki Pharaon mususu. Pharaon wana alobi o peuple na Israël ayebaki histoire te ndenge papa na ye akonkeraki likambo na ye to ndenge Pharaon oya kitaki bango atsalaki alliance na ye na Joseph na bana Israël ba ya kipaki kutu te azalaki au courant ya histoire wana te. Alobi peuple wana baza ko se multiplier lokola nguba. Alors nazali ko banga
mukolo mususu bitumbe kozala na mboko bango bakokotela bato mususu parce que baza bato ya famille na biso te baza lolenge moko na biso te alors to traiter bango comme ba esclave to pesa bango ba misala moko ya makasi mais aussi longtemps bango babandaki ko traiter bango babandaki ko maltraiter bango ko pesa bango misala ya makasi oyo elekaki même bango po ba affaiblir bango bana Israël babandaki ka ko se multiplier babandaki ka ko bota et au fur et à mesure babandaki ko comme belé au fur et à mesure la peur ko banga ya ba égyptien komaki lisusu makasi. Bien aimé dans le Seigneur, to fungola nano parenthèse oyo yo peta muso sur place aux ali wana baza ko traiter yo injustement yo pe place muso sur ta muso aux ali wana ta muso sur ka nde ba monaka nzamba pesa yo mabota ba monaka courage na yo bazo mona mayele na yo na kata classe bazo mona mayele no na musala courage no na musala courage no na musala na nzambe bazo mona mateya na yo bato musu babite to kunda ye to persécuter ye po soki to tiki ye mwana oyo akoloba liloba na nzambe soki to tiki ye libota na ye ko kende liboso ndeko batamitema mabe baza osali eloko te Israël esalaki nango bango eloko te totangi pe Bible momba na Genèse to moni place Israël ekozaki bango torte bavandaki na bango peuple moko kimia bazo bota baza kolia mais roi za kolingela bango boule ndenge bato mokili balobaka roi azali kozwa ba pensée ya mabe po na bango roi azali kaka kotala ndenge baza ko développer alobi na sepelité bato ba développer na sepelité yango monaka bien aimé dans le Seigneur mutu muso avandi na ndako moninga avanda kazaki na pasi abandeli kozwa te moninga abandeli ko sepela avandi na ndako nanga lelo moninga na zwi musala mingi ezalaka bato ana ava babima baingra ta musu kolo ndako akomoyoka jalousie banda akomi na musala est-ce que sukola su basani mais azali susu na tante azolinga mipesa po ayeba ko garder poste ta musu pa koyi kosukola mais na retard mokomona mukolo ndako ndenge ezali boye abanda deja ka makambo boye makambo ti bato na bakoyokana te po moko akomi kozwa moko pe akomi kosala jalousie alobi te akoya kokokana na ngai mpela moko pe omonaka bakamarade baza kotambola mokomona camarade moko akolukaka domination ye kaka azala malamu soki amoni moninga na ye moko abandi moninga na akomi ata komona clair ye abandi kokende koloba basongisongi akomi kokende kofunda omoni ye ndenge aza boye mwana mabe ngaku natambolaka ne nakanga motema ngakutu nakanga motema so nayebisi bino makambo alobaka mpo na bino nyonso tu wana mpo aétouffe moninga batemps-la ya moninga emonana te moninga amonana te azalaka toujours kovivre na ombre na ye. Alléluia. Awa pe Pharaon tomonaki bana Israël basalaki eloko te abangi amoni kopambolama amoni bato ndenge baza ebele abangi amoni bato ndenge baza ebele abangi alobi bato bakomi kozala ebele bato yo bazofuluka poni ka abenganaki bango te malukaki akomisa bango ka esclave humiliation moto alika ko humilier moninga ne moto okokai pe ko bengana bango obi bokende bozonga bokutaki na kana bozonga na mboka na mino kana malamu mais ya lobi kaka a humilier bango ebongo soki lelo pesi bango ba travaux makasi soki bitumbe ye nde ba okotela bato wana musute bakope bitumbe ye kutu na ndenge zo nyokola bango nde place bakoki ko balukela penza yo Pharaon parce que oza motema mabe mais pona ko yebisa oka bien aimé dans le Seigneur mutu azalaka kaka na tendance à humilier moninga na ye mutu po akoka pe ko bibisa bango na mboka na ye abi ate bokende bokomi ebele boyaki koluka biloko akolia bosi boliaka bozonga alukata ayeba histoire na bango ayeba histoire na bango bato bakotaka ndenge nini et puis bisa bango bon na pesi bino
quelques jours bobima yekuta boy kobimisa bango malobi ba traiter bango comme ba esclave. Alléluia. Place yo pozali na famille ozali ndenge lolenge na okako botama na famille wana lolenge ya ba courage na yo lolenge ya ndenge ozali to ozali mwasi kitoko mobali kitoko lolenge ka ba moni étoile na yo bandoka libota batemi balobi photo étouffé yango. Il faut te rendre ye esclave ya masanga. Il faut te rendre ye esclave ya drogue. Il faut te rendre ye esclave ya kindumba. Il faut te rendre ye esclave ya moyibi. Yako makako yiba kapo yo kakasoni. Yako makako sala kakindumba po ki sa famille na ye soni. Yako makaka ko divorcer pour ceux qui a divorcé à kovanda na libala te libota na ko panza na bana bakokoma bashege. Donc ezali na motu mususu avandi aza ko penser kaka ndenge nini ako détruire yo, ndenge nini ako réduire yo à rien, ndenge nini ako silisa yo carrière bien-aimé. Ezana bato mususu baza spécialiste comme na bango ba pharaon. Batu wana batalaka kaka via baninga ya zana ye na mbongo maza kotala kaka vila yo alobi yo kozala étouffé ye fois mataka likolo yo zala kana se ezali pe na bato lolenge yo. Bien aimé toke na verset 15. Il y avait chez les Hébreux deux sages femmes dont l'un s'appelait Phira et l'autre Poire. Le roi d'Égypte leur donna cet ordre. Quand vous aiderez les femmes des Hébreux à accoucher, regardez bien l'enfant qui naît. Si c'est un garçon, tue-les. Si c'est une fille, laisse-les vivre. Mais les sages femmes respectaient Dieu. Elles n'obéissaient pas au roi d'Égypte et laissèrent vivre le garçon. Alors le roi les convoqua et leur dit: pourquoi agissez-vous ainsi? Pourquoi laissez-vous vivre le garçon? C'est que, répondit-elle, les femmes des Hébreux ne sont pas comme les Égyptiennes. Elles sont vigoureuses et mettent leurs enfants au monde avant l'arrivée de la sage-femme. Ainsi, les Israélites deviennent de plus en plus nombreux et très forts. Et Dieu accorda ses bienfaits aux sages-femmes et leur donna des descendants parce qu'elles lui avaient obéi. Alors le Pharaon ordonna à tout son peuple: jetez dans le Nil tous les garçons hébreux nouveau-nés et laissez en vie que le filles. Amen. Bien aimé dans le Seigneur, nakati kaka Pharaon amoni kaka bana Israël bazo keka liboso abengi ba sage femme o ba botisaka ba femme hébreu alobi na deux sage femme wana soki ba femme hébreu balingi ba bota soki otali mwana so mwana wana za mobali bomaye soki azali mwasi tika ya vivre. Mais ba femme ba sage femme wana babane ko banga na bango nzambe balobi malgré tout ozali Pharaon biso to kosala ngote na kati ya mitema na bango bakei babane ko tika bana babotama Israël ezo yakaka munene po bango bane ko botaka ba mibali mingi. Israël eza ko yakaka munene tala Jacob to ke dans Jacob aboti 11 bana mibali kaka mwana mwasi moko dina. Donc bana mibali penda babanda ko botama. Alléluia. Bon, nalobi wana ndenge Paul alobaka pas selon la Bible mais selon moi bana mibali mingi bazali pamboli ya Nzambe yango bana mibali boy bana ko banga Nzambe po bozwa rôle na bino ya kimobali po bana mibali mingi bazana ko banga Nzambe te bakoma makambo ko ya bana basi okomona bango asosona na mwasi lokola mwasi akolata lokola mwasi akoma pe ko keno ko profiter na basi wana olongoli nature na yo ya mwana mobali azapeli mwana mwasi pazali kabo mais mwana mobali pazali kabo ko uta na Nzambe na libota so bozana mwana mobali ezalaka sengo makasi ezalaka synonyme ya force. Alléluia. Mais bana nyonso baza kaka bana. Alléluia. Balobi sage femme wana baboyi balobi Pharaon yo kasi Pharaon nda yo kana kina bango pesa bango mwa mbongo te abina o matisela bino ba salaire wana ta balobi ta abina o matisela bino. Mais yo bien aimé dans le Seigneur soko yo ki likama bongo yo ki kaka moi surprise moko kozala likolo ta ndenge yo kenda kosala mabemba okomi loba etalinga te e bongo ngami osala masumu yango nga zwi kaka mbongo ye moko moto osala masumu yo poza reseller ozali ko contribuer na mabe
bango baboyaki na bango babite tokosimba na biso makila ya bato te. Pharaon a convoqué bango abi ndeni bino bosali oyo biso toyokana ete bango babi basi ya Israélite baza makasi. Pharaon tango biso tozokoma wana mon Seigneur bango baza kobota na bango déjà bango ku bazelaka sage femme te basi moko ndenge. Et Pharaon atikaki bango mais Nzambe ayaki kopambola bango apesaki bango descendance moko mulayi pe kitoko pona oyo bango basalaki. Bien-aimé dans le Seigneur, la souka yango Pharaon baki na otika boite. Alobi na basoda na ye, boke no kotala bana nyoso ba bébé babotami. Bobwaka bango na mai. Nyoso ya mibali bobwaka na mai, botika ya basi. Persécution. Persécution sans cause. Persécution. Nani alobi roi alobi na ko persécuter bango kaka po baza ko bota. Yo oyo lobaka pona nini basala kanga boye kota sambela. Pharaon a telemika na bomo ina yo. Osali na yo lokote kaka ndenge yo tambolaka. Elobeli na yo ya sagesse balingi yango te. Ko prier wana yo priera pa balingi yango te. Osali na yo lokote bien sûr. Maintenant quand yo glorifier Nzambe na tongo dérange ka ba voisin na yo balingi yango te. Bango balingi bakabwana te. Ba prière na yo yango boyoka na te na mobali na yo parce que ye aza na monde mosusu. Yango koba na kubanga Nzambe. Persécution ezali mais ezala lokola sage femme. Les deux sages femmes babangaki na bango Nzambe. Ata na miso ya Pharaon bango bafukamelaki bikeko te. Yo yo ndimaka bakanyaka yo muto nyaka bafuta yo posala mabe. Landanda kisa ya sage femme oyo. Ba sage femme oyo balobaki Nzambe aza capable ya kotombola biso. Alléluia. Nzambe apa